Lobi ezalaki somme. Omona mwasi moko ase retrouve na 10 profil ya mibali. Mama anniversaire, eh, nini yango? Bafi toluka no nini? Oh, problème baotya ejour ya baamourete siko. Eza mpona bato moko. Motu moko ezala nga bala bafemme mariée te, bafille oyo nyonso basala to bafemme mariée te, mais mikolo nango eloo te na mpo bao makasi, po tokomaka motu moko ntango tokendaka kozwa lipamboli na episali kuna na église. Nga nano nazwa yango te. Awa motu to olinga nga na ba 2000 oyo mibali bapesa, badebase so bapesa wana, napesi motema nga mpo bato ebele bala aza yango, mais aoboya kopesa na nko, oboya kopesa na nko po ayebika mo pecho fan na ngai, fan club na ngai, elongo ya bafani na bawera ekomi nde ya yo te, pardon. Phénomène yango mibali bakóma nango ani na mbongo na poche. Ezoboya. Aoboya opesa. Kozala te, opesa baexplication ebele, kende kemba bino. Obike niveau. Mwa fille mo boye lelo na ntongo ye na mobali biso kende na mbongo te, boye na boye, mais mbongo te. Emonana balala eti ntongo ntongo nango boye na mwasi baotamba mako mwasi te. Yaya, ezalaki na mbongo hotel, mais ya transport ozalaki nango te. Est ce que eza akololoko daso bazindi esisala makasi? Bomoni bokomisa so bando biso na problème. Yo mbongo hotel ezali, mais opesanga eza te. Ntango yo propre hotel propre mpe mwana bato ya opesa, ozwi omeminga likolo ya moto fina boye 1000 francs. Yaya, boni boye ko nyonso na oyo omoni yango butu kaka likolo ya 1000 francs. Olongoli ye ine na ndako, omemi ye mpe na ndako, ozindi banda soki mpe na 22, banda 22 heures ti 5 heures, ozindi mwana bato na ntongo, mwana bato azongo. Akuta mpe sikoyo na moi moto akanda azwi madesu, akuta madesu, azwi madesu 500 koma madesu, loso na makala na huile, aki afuye bapantalon na moi 10 000, apete suba. Siko 10 000 yo obombelaki yango ne yo boliongo yo ofele. Est ce que eza sens? Inosa yemba yango ti bino oyoka nzembo, Inosa yemba te, osali eloko te, kaka na pete boye bapesa yo mbongo. Est ce que eza na sa yoka na pete boye bapesa yango, kena oka ofela ndeni? Cool Media Télévision, bonjour à tout le monde, bonsoir à tout le monde, je vous aime tellement beaucoup, beaucoup. Merci Balobi Aya, Dina, impeccable, mon grand frère chéri. Yo na yo na fier parce qu'il a un grand frère nanga. Il est tellement trop. Merci à toi, Caleb Dinatali, balobi moninga ya moto. Divine Kalume, je te salue, balobi Naomi Ngongo Nams, autrement appelée l'américaine, babi Mikolo, tu nous manques beaucoup, faut ça. Peshanga, hein, Peshanga, moi moi est bien, alobaka tellement bien, ah Peshanga. Elle est là tellement trop. Balobi c'est non beaucoup Peshanga pour sortir. Non, bon côté, on raté. Bon, déjà, merci beaucoup d'être là. Puis love. Toza so na piscine, donc lelo toyekaka kobeta masolo ya bafille. Fête ya Saint Valentin elekaki, cauchemar.com, cauchemar.com. Piscine ya boni? Bien, cool. Bébé, ozaki cadeau ya Saint Valentin? Nazwa ete mibali na biso oyo ya ba 2000, Nzambe, yango neti nga lokwana nga aza na mibali 10 ya se batie nga bastatut ebele mpenza. Tokoyaka mama na mama bastatut wana. Nayesi bino lobi ezalaki somme. Omona mwasi moko ase retrouve na 10 profil ya mibali. Mama anniversaire, nini yango? Bafi toluka no nini? Oh, sikoyo mbimi ndeti mibali oyo toconsidere bakabaka na bango te, mwa 5 6 wana nde basalaka biso mo babien. Apesi oyo, sikoyo nasala nini? Mbongo na ye nayesi kotyanga te, tyanga mafu. Yo moto oyeba bambongo na demika ya demi syndicat, siko nasala nini? Na choix te, enga komisa problème baotya ejour ya baamourete siko. Eza mpona bato moko. Motu moko ezala nga bala bafemme mariée te, bafille oyo nyonso basala to bafemme mariée te, mais mikolo nango eloo te na mpo bao makasi, po tokomaka motu moko ntango tokendaka kozwa lipamboli na episali kuna na église. Nga nano nazwa yango te. Awa motu to olinga nga na ba 2000 oyo mibali bapesa, badebase so bapesa wana, napesi motema nga mpo bato ebele. Mpona opisi ayebisanga cadeau ya Saint Valentin, il faut ka mobali napesa o to mwasi mpe kopesa mobali cadeau ya Saint Valentin. Moi eloko wana ezala ni mobali opesi, mwasi mpo opesi. Sikoyo nga mwasi fo nateyela mobali position na msongo mpe nayaki na oyo yanga natiango na saki boske soki opesi te, nazongi na opa ya biso ya solo ko nazongi na opa ya biso. Oh, ya solo maweje, opesi nga mbongo te, nayeloka cadeau na yo mpo wani yo pesa nga te. Miema ata bombo ya pamba eza kaka cadeau, ata bazoka 50 francs eza kaka cadeau. Mboka oyo bwa niveau makambo eke babi fleur ya Saint Valentin sa mbongo matiti. Oh, bo sikoyo ni bobukenga matiti pano yo opesanga sikoyo. So atie mbongo, osali makambo evimbisi yango, osaka na mbongo, Miriam. Sa mbongo matiti, balobi rouge noir sa mobali ye en piscine. Non, tala basi oyo, lobi nazali na chambre likolo ya mbetu, naofinaka telefone so nazoseka. Te, journal nalinga yango makasi e, e namona bafilms. Kapela maweje, omoni bonane ezalaki bongo te, plein ya craquer. Otya lokolo wapi? Bato bati bilamba sika mpo oyebaki baa bacouple ya mosusu, toyati couleur moko so, toyati bilamba ndenge moko, biso lobi ezalaki somo. Journal ezalaka nde moto ayeba oyo aye akraka mpo journal mo journal ti babona na ye mosusu, otingi no de base na okino mpa motu mosusu, parce que bajournal bokozala journal bolingo, toloba na maloba mpenza, eza nde bajournal. So omoni nga na ye te sire vraiment bongo opesaka nga, napesaka nga kanda mwana ya eza te yo nakela mpa motu mosusu nayokaka mbongo na ye gu ye na pa na ye. Aza titulaire no lokola apesa yo mbongo te, mitano oyoki bien te. Na oya te, nga neti nga akende na nga te, nakende nayoka mbongo, nayoka yango ya mo bakanda to na shoti te, mo motema elingaka ekeka mo motema oyo Miriam yaka somo. Sikoyo nalobi tokomi ba 20 ba 18 h 19 h, soki oleka kaka na kombo, okuti kuna mobali ana apesaki yo mbongo na ye ya bilamba, yaya ozwaki mpe deya cadeau ya Saint Valentin avant dimanche, mais aleka boye, aobenga, oyebisi o nayoka nzoto bien te, moto esalanga mpasi. Oh, akóma kaka na kapela boye, yo na moto wana boye atilama mo bandeni bitumba. Lobi na biso bacouple niveau babunda, elobi na biso basoda basala ye mbongo mpe. Journal lobi basoda basali mbongo makasi, oyo bitumba emema makasi mpe Félix afingama ye makasi 19 faci oyo maombi alukela bato te. Faci oyo toyebi te mama na ye, faci oyo lelo biso na faci lelo biso kaka oh, tosaka na Congo biso mboka biso oza na mpiaka me tolela ambiance à mort. Azona elo to mosusu kaka butei na moko de butei oko ofandaka, ozobinaka ebele, ako bashe komo bana ba 15 heures po 20 heures bato bakangi ti 15 heures, 15 heures bo bashe bandiko bafaci ekomika 19 heures 50, bato bakomika fati mama fati tomo mpe eloko malongo osala na mboka te, lipa trop sana edesaka nde moko me Nzambe mo mokolo mosuku na ye fana lipa na 300 na 200, tolekisa totala est ce que ekokana. Toyebaka baluba balinga makambo kolia, mais Fatshi place kolia akangi yango, atiki so kaka ambiance eza na sens. Tolinga yango mpe kaka bongo, toke kaka bongo. Lobi ezalaki oyo koyinda biso baamoureux va tofetaki mpenza. Mobali omona nga lobi te, pardon maweji, nga na maweji lobi tokotana ye te, batie nga na statut mpa motu mosusu, ombongo na epesaka nga kanda. Bakuti no huit fois na statut ya bato différent. Bisoko batya biso ya mibale oyo basendika ba 2000 francs na bango, toyebisa ye bango bona ba 2000 francs na bango, tokanga bango. Mobali mosusu alobi ye ayeti Nzambe omoni mboko makambo alire ndenge ekende, asi camarade molobi ya na mbongo ya cadeau te, naotindela foto ya mwasi na nga, tindela yango camarade na omo baposta yango na statut na eske oyo ocapture, otindela nga na créele ka incompréhension na fait alobi mpe yako eza nzuri. Oh, baarte bon esalama mpe kokulu omo mbala alakaki yo o nde bino cadeau na yo parfait, mais bayebisaki ngai atindi yango mpe koko yango oyo, mais motu nayebi na mobali wana te mpo oza na yango te. Soki nga mamba bongo obota no mucomprendre yango, fa ezalaka koko ebele. So oboti mucomprendre bongo, omonanga te mosu aremplace, abengi papa yaka ya te, me toke mpo yo oza na cadeau te, présence na oni yaya nini yango boye ko te. Naboyi na nga yango wama bolingo akala bolingo biso ya lelo. Miriam, tika fo présence ya bolingo ekontra bien sûr mpe mbongo mpe ekende konte na bolingo biso Kongo lelo. Mobali aza yango, mais aoboya kopesa na nko, oboya kopesa na nko po ayebi ke mo pecho fan na ngai, fan club na ngai, elongo ya bafani na bawera ekomi nde ya yo te, pardon. Phénomène yango mibali bakóma nango ani na mbongo na poche. Ezoboya. Aoboya opesa. Kozala te opesa baexplication ebele. Kende kemba bino. Obi ke niveau natamboli banda ntongo ti lelo na nalar te. Mais soki oke non, ekomi na kopa ozinda mbongo ya ndako ya ozinde mo. Yaya, omona fille mo boye lelo na ntongo ye na mobali biso kende na mbongo te, boye na boye, mais mbongo hotel emonana balala eti ntongo na ntongo nango ye na mwasi baotamba mako. Mwasi te, yaya, ozalaki na mbongo hotel, mais ya transport ozalaki nango te. Est ce que eza akoloko so bazindi esisala makasi? Bomoni bokomi mosusu bando mosusu na problème. Yo mbongo hotel ezali, mais opesanga eza te. Ntango yo propre hotel, propre mpe mwana bato ya opesa, ozwi omeminga likolo moto fina be 1000 francs. Yaya, boni boye ko nyonso na oyo omoni yango butu kaka likolo ya 1000 francs. Boni boye, mosusu ateli na baba, motu mosusu akoshoke mpo okabelanga 1000 francs yango nini yango bo sa azinda. Mais yo ozindi, okopesinga 1000 francs na ntongo. Boni boye siko mamba boye, nazala noka moko na osomeli mpe bamokoni na otyaka ye mokoni. Mibali moto babebisa basi, aza na mbongo na poche, bakangi maboko flambo te. Mibali bakabaka te na kazala bakongo ekolo nyonso omo maboko makasi ko. Problème yango eza nini? Problème yango eza nakopa mibali yango mpe te. O nde bama mboka ekende, mbongo mbongo emonana te, mbongo ezomonana te. Comment trouver ka raison ke ono mboka eza mbia te? Na hotel ezomonana, yaya. Mbongo biso obenga ofandisa mosu na terrasse, osomi koka, tomeli, emonani. Mais yo opesanga boye, emonana te. Boni boye ko manche de santé na mposa osala te mambo bolingo. Marche de santé basala na sentiment na yo moko. Osombi polo, oke marche de santé, mambo bolingo. Marche de santé ezalaka te, faut bokabaka yango, faut tozala bambanda ebele. Moi statia kutu boje bozela le 8 mars nde bosambwa ya solo ko oza mbongo liputa na osenga nebe le 1er mars se mbongo ya liputa. Papa, e mbongo ya liputa mpona boyi na ngai nafa na bar, yo oyela ngai kuna o oh, mama, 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 pesa da mbongo ya liputa bien avant. So boyi osambwa. Likambo pisi alobi etekisaka une copine abenga telefone abinanga: "Ah Maria, jour wana efe navandanga kaka epa bino, navandaki, tovanda biso, tobeti biso masolo bien." Motu wana abengaka na kende kuna, mbongo ya sucré eza te. Obiki azeli mpe namata na moto, na mati na moto, obiki awapesanga combien? 3. Tala degré, tala degré. Et puis moto yango ando obenga bisi ya defa na ozongiselo. So odefaki noboye ye sikoyo mbongo ya moto biso azwi, mbongo ya moto biso adépense 1000 francs, 1000 francs na ye akende nango ti kuna. Mosusu mpe 3000 francs mpe kaka moto ekomi nango cher, mpe 3000 francs, ok, 3000 francs azongi so mpe kaka na 3000 francs. Ozwi capital te, ozwi bénéfice te. Est ce que eza na sens? Ezalaka te. Nyonso esi nanga mpe pede te na mwa mwasi, mpo pede moto andima perte, pede moto abimisaka mbongo. Sikoyo nga na mwa mwasi, nga naza mposa capital na bénéfice. Sikoyo yoka mwasi, obimisi nga na souffle na nga na énergie na nga, nazwi moto na ye mpa na yo, opesaka 3000 francs. Sikoyo mama bomimi na ozolombanda te. Sikoyo so moninga alingi opesaka tort, oh, eza sens te. Mbongo ba 3000 francs bokangisa, opesa baleki na bino, bamama ya bino, batata ya bino, po papa so opesa ata 1000 francs, mbongo ya mwana bayoka yango kaka elengi. Siko biso toboyi na biso makambo wana, batravail bénévolat mibali bosela biso, tolingi yango te. Bokabaka nde, pardon, po biso toriska, tosufraka bakilo, bacharge mobali mombingamela omema o. Sikoyo opesinga 3000 francs sia na ndeni ya soloko, mpo biso moto omemaka bango, tozwaka bacharge wana nyonso. Milimo mabe o so mwasi so bosanga milimo, ezala mobali nde bayaka biso milimo, mpo biso ozalaka biso na se, oyo bazala likolo. Milimo na bango otinga milimo ya mabe, opesinga 3000 francs na ntongo na ndeni. Miriam, nga alingaka bongo te. Nga voso osalinga bongo sesere, ezala na ndako na kozwa baloso na madesu na ye na opa ya biso na bénéfice biloko olia ya soloko. Oh. Odi, non, les hommes, les garçons de Kinshasa, les hommes de Kinshasa, vraiment, bon, bah, des arts. Moi, là, bato olongoli ye ine na ndako, omemi ye mpe na ndako, ozindi banda soki mpe na 22, banda 22 heures ti 5 heures, ozindi mwana bato na ntongo, mwana bato azongo. Akuta mpe sikoyo na moi moto akanda azwi madesu, akuta madesu, azwi madesu 5 akoma madesu, loso na makala na huile, aki afouye bapantalon na moi edimila pete suba. Siko 10 000 yo obombelaki yango ne oh, yo soka boliongo yo ofele. Est ce que eza sens? Inosa yemba yango ti bino oyoka nzembo, inosa yemba te. Osali eloko te, kaka na pete boye bapesa yo mbongo. Est ce que eza na sa yoka na pete boye bapesa yango, kena oka ofela ndeni yala? Eza mwa mabomo ya kala, mo mibali badévierge biso ko bapesa so ba 50 francs te, 26 te. Miem oyo ba dévierge apesanga 100 200, eza lokuta. Même mbe badéveloppe surtout biloko te, eleka cadre bolingo, oza na mwa moke, ozocraquer mobali, boni bazongo ofele miso mwa mobali. So ocraquer ko nayebi te, miso faut craquer mobali oyo obala o moni. Bafille mpe napesa no conseil, tokomi le 8 mars, bopesa bamama bokilo maputa te, basi bafille basentiment, mpo mokolo mobali yango okepa mwasi na ye mosusu, mpo biso tokomobenga miyibi. Moni oyo moyibi na ngai ye, mpo tokomondima mobali azali na mwasi na ye, nga mpe na ndimi na babalana te, azokoka moyibi mpe ozwa mpe moyibi. Soki osali na basentiment, kopesa mabokilo liputa, le jour otuna ngulu, mpo otuna ngulu. Tovanda mpe kaka boye, le 9 tobetelango. Oh, otuna ngulu, mpo le 9, mama na nga Miriam, yaya, eza nde suka. Mobali opesi ya mbongo to oya te. Mwasi oyo mobali alingaka mingi, faut yeba, faut apesa mbongo ya liputa. So oza na mole 8 mars, ebonga va mobali ati mwa liputa moko bien, liputa chemise elo ati esa mwa barbara. Sikoyo ozangi barbara, yaya, so ozangi te kaka moko abi azala na ndumba ere yango ya oprofite mpe remplace. Oh, luka déjà, mpo bazanga bango, mpo mibali batula na Kinshasa mpe bazali, basi mpe batula na Kinshasa oyo bazali, mpo Nzambe asala nyonso mibale mibale mibale. Baka basi batulaka te, mibali mpe batulaka, bazali mpe batula, bazali. Miriam, oyo mobali moko alanda fille moko boye, azali te bien ta kala, mobali aolanda ye ka mpo ani kotula moto elandisa ye fille wana. So okota mpe mobali moko atula, bolinga boza nino le 8 mars, problème eza te. Esinga le 8 mars na ngai, mobali apesa na ye mbongo, tokomona na ye ngai te o tali bino. Ok, merci beaucoup. Biti ya comme na biso na fin. Mot de la fin dans pour l'émission. Puis conseil na bato bazalaki ba dégâts, ba o babimaki ba 8, ba 10 fois, parce que na biso za pour bango. Hein, mibali na pe yokela bon temps ma ba fi ba ke elobe ezalaki, on dirait ba anniversaire na bango na ba statut na ba profil. Conseil nyoko pesa na ba couple ba o babundaki, ba misu baboya na ye pe kalobi. Babinisi mibali oyo babombaka mbongo wana, bapesaka basi te. Mo mbongo bobomba, mokolo mpe na okufa, esomelaka mpe drap te. Mokolo mpe na okufa, ata nini oyo cercueil ya pamba esomba te. Mbongo wana faut pesa yango ngai, mpo ntango nango napesaka nde epa na epa ya biso. Bayebika na bimi nake mpo mobali bakamaka nanga, bayebi ntango nazanga mbongo ya crédit. Ma papa moni kaka statut, bomoni yaka moke le 8 mars nde bomona yango nde awa ebele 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 ya solo. Mpona na conseil mpe opesa bango te, miba bakabaka te, bokabaka te. Biso mpe noboya mpe batianga na statut te. Mba apesi mochacha na ye, ngai otie na ngai na statut na problème te, yo 2000 francs na malamu, kitoko, goût. Ok, merci beaucoup. Vite fait, tes salutations à qui? Neti mbote na kaka na bafille oyo tobima wit na bastati, mbote, nalingi bino trop. Moni nga linga na bafille oyo bayoka mibali bakabaka te, bakanga, nalinga bino trop. Nalingi bambote ebele kaka. Maweji azangaka te, nta maweji, maweji loba nanu meyano aboyanaka maweji. Voilà, nous sommes arrivés à la fin de notre émission. Bah, gros bisous na bato nyonso surtout balingaka Myriam Mukulu, la mineure de la presse. Je vous aime beaucoup. Là, je vois Rosie Gucci, un star. Bah, le bio, vraiment, bambote na yo. Brigitte Bosekota, de longues jambes, femme, moi, ya bien, hein, ya kitoko makasi, ba ya kistar mofulu kisi, Tigana balobi ya kistar mofulu kisi. Pesela biso mbote na général de fao. Balikambu nini? Hein? Est-ce que bambote ezokoma? Bambote kuna, est-ce que ezokoma? Un grand merci à celui que j'appelle Mariana Lokondo, hein? Mariana Lokondo, le cœur de double, balobi mère double nationalité, père de plus 243. Yo bongo État, je te salue aussi. Orly, hein, artiste comédien Orly, je te salue aussi. Bah, gros bisous, na bino nyonso. Je vous aime tellement beaucoup. Je ne pourrais pas finir cette émission parce que de bête masula bolingo sans dire un grand merci à celui qu'on appelle l'ombre et Lily. Je te salue. Un grand merci à maman Françoise Ovita. Merci pour la confiance. Tonton Thierry, merci pour la confiance. Je vous aime beaucoup, beaucoup. Tony, bah, gros bisous, na yo pe, balobi. Tonton Bob, tonton des enfants. Je t'aime tellement. Je vous aime beaucoup, beaucoup. On se voit prochainement. Bisous, bye.